Nani wana? Oui, mbote mingi bano balandi ya www.nasporttv.com. Encore une fois, un grand merci pour la fidélité et confiance. Quand le balo bafiso chima toto chéri soda makasi na Sport TV. Et le tokoyi bon na kati ya le centre culturel du Zoska basa la collation quoi. Quand le baga biso za photo te, copie te, biso nde réalité quoi, dans télé réalité na Sport TV. Fiso chima toto chéri na micro, na koyi sur le terrain pour na zola bino ndenge zo leka quoi. Donc bazo coller bana par-ci par-là quoi. Donc fiso chima kati zobaki na kiti, tokomona nde bando bavandi, toloba mpe kolobisa bango, toloba collation yango eza nano nini po tolemba mpe deja na Kinshasa mpo na bana mike na bana maternel moke fo bakole bana solo fo toyeba collation ça sert à quoi. Yango timaka toto chéri akiti sur le terrain mpo tolobisa bandeko toyeba nini ese passé quoi. Donc quand toloba biso timaka toto chéri tolingi élément wana check baluka mwa beta caméra tomonaka mwasi kitoko bonzenga olati mpe kitoko makasi oyo wapi mwa kombo na yo? Kombo na Dorothée Quentique Batimwe. Dorothée, tomoni lelo ya jour na bio kando tobolati kitoko makasi, nayebi te mpo na yo collation eza nini po to comprendre mpe te ezala bana maternelle collation, yo mpo na yo collation eza nini? Mpo na nga collation eza manifestation moko boye ya esengo mpo na ngai. Me balobi bokomisa yango tapage, bomata likolo ya mituka, bobelaka na nzela makele basifle mo mituka ezobalukaka, nayebi te mpo na yo est ce que yo mpo okofeta yango bongo to okomeka mpo ochange? Te, nga na ochange to na ofete yango bongo te, mais na osepela nanga mpo ezelo moko boye ya esengo, nakanaki yango te. Me balobi ke bino bafi ya kini botangaka te kindumba oyo wapi siko, nayebi te ce que mokili bometela biso meke mpe oexplike na bandeko baotanga te mwa bacourage okopesa bango. Mpo na bandeko baotanga te, nga mpe nalingi bokóma lokola nga mpe nazala lokola bino, nga mpe nalingi bokóma lokola ngai nde mpe nasisi boye nabengami na nkombo mpe ya infirmière mpe. Tokoyeba osisi na quel institut? Nasisi na Croix Rouge. Mungaka na biso ya lobi eyo. Bon, napesi mbote mingi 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 na baparent na ngai, na papa na ngai, na mama na ngai, na pasteur na ngai Mwanzaka Manda, napesi ye mbote, bambote mingi. Ok, merci. Donc balobi ke merci beaucoup, balobi ke Fiso Chimanga tono chéri lelo otuna baby donc bokamwa na bino te quoi. Fiso Chimanga otuna baby mpo toofete quoi, donc toofete yindaka mabe kandi tolobaki na Sport TV ya boye ezala te quoi. Donc ambiance, donc veuillez comprendre, eza bongo en direct quoi. Donc il n'y a pas photo, il y a pas copie, donc bongo en direct na Sport TV depuis Kinshasa awa na kati ya centre culturel ya Zo quoi. Donc bazokole bana, il y a du show quoi. Donc Chimanga lelo otuna baby, bokamwa na bino te quoi. Donc moralité toyebi te soki na koloba avancez s'il te plaît. Bonjour, bonjour, ça va? S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Bon, comprendre en réalité, tout le bar liboso ya caméra. Quand tu le barangana ndeko nanga pesi ndaka la ba obet. Bon, napesi mbote na mon cœur Ige Lubuka esika aza ba gros bisous. Napesi mbote ya Sylvie, maman na ngai, artisante de mes études. Ok. Si. Ok, merci, merci, merci. Bandeko balandi ya www.sporttv kani tolobaki Fiston Tshimanga tonton chéri soda makasi tobandaka mpe tosukisaka nayebi te ndeko nde nakoloba awawa mbote mama na biso. Eh, nazala. Oui, bandeko veuillez comprendre que caméra ezalaka bongo munduki mutu moko te. Tomoni bongo ndeko mwasi moko aza ya koloba na ye. Bonjour mademoiselle. Bonjour. Kombo na yo nani? Sarah Mbia. Sarah Mbia, kaka nde tomoni bandeko basi ebele na bandeko mibali lelo eza jour ya collation. Mpo na yo collation eza na nini? Bon, mpo na nga collation eza yo omata na mutuka to yo osala différent. Ya koko na kozanga komata mutuka te senga mata mutuka. Ngam na longi. Balobi ba fille ebele baza wana baosala mobulu, bao négliger classe ebele baza ba donc ba chel nde tobenga bango na Kinshasa. Mais yo lelo mwana mwasi omipesi na bêtise na yo. Oui, mbote ndeko mwasi. Tomoni lelo bien habillé na jour na bino ya collation. Toyebi te osenti ndenge nini? Naosentir esengo makasi mpo na journée na biso ya collation. Mwa kombo soko opesa mwa mpo mokili moetala na miso mokili mobimba ezotala yo grâce ya site na biso na Sport TV. Mwa kombo na yo? Kombo na nga Vince ya Bitidi. Soki oko expliquer mpo to comprendre te ezala bana maternelle bakole bango ezala bino ba graduate bakole biso collation mpo na yo eza nini? Collation mpo na ngai eza manifestation esengo moko sisi classe faut sepela jour ya suka. Balobi ekoma tapage faut bomatela mituka faut botya makelele na quartier tapage bambwakela est ce que eloko ya esengo okosalela yango mbwakela? Te, nakosalela yango mbwakela te, eza esengo naosepela mpo na sisi classe. Naosepela mais otumbola baninga te? Jamais nakotumbola baninga, naopesa bango courage mpe bango mpe batanga. Mokili etala mwa mbote na bandeko oyo bali bana mboka mokili mobimba mwa bambote soki bazali. Napesi mbote na papa na nga Georges Bitibi, ya na nga Clarisse Bitibi ekoki. Ok, merci, merci beaucoup. Amoureux de la culture, acteurs sociaux, hommes d'église, voici un espace qui vous est dédié afin de promouvoir vos produits, vos services. Donc, chez biso bien au cours de grand. Olingi bayeba yo, yo oyo olingi ke musala na yo ekende liboso, yo oyo olingi basala yo lokola Kimbi Fashion oyo alatisi nga. So bomona Percy Ndaka la baobete na ba biloko ka ya boye, bomona Percy Ndaka la baobete na ba tendance ya boye. Kimbi Fashion oyo aosala musala na kitoko makasi. Salon de coiffure, Flat Hotel, benga biso ba numéro eza wana. Donc chez biso musala ne musala. Oh concert tokokita. Donc équipe eza complet. Bedi na kini ya masolo evandi ya carré mobimba ya mobimba na betela ngo c'est depuis na na otokela ngo. Pour na degré ya méchant toye nango. Fâché na ngai, Percy Ndaka la bobette, autrement dit la percure la mama Afrika asiliki ba mama Afrika nyonso. Oya canon, oya tendance lokwa percure Ndaka. Oya kitoko wana, ba vrai jo, ba buchu, ba grand homme d'affaires. Oyo bolingi makambo na bino ekende liboso, bokite ba sites ya mikie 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 wana. Oyo baoloba loba, matériel nde eloba te, écart ya molai. Na kati ya www.nasfortv, wana Nasfortv. Donc Nasfortv fort neza ya 4 yango oyo vidi micro ezoloba. Matosa boye ezala te. Rien à dire, so ofingi nga, so oswanisi nga, matériel kaka nde ekoloba. Fiston Tshimanga tonton chéri, il veut dire awuti na pépinière na minute oyo na cour de grand, veut dire zwaka mobimba elengi. Percy Ndaka la baobette, autrement dit la percure la mama Afrika abengi bino yaka, yo olingi totombola yo, yo olingi tosala eloko na yo eyebana. Bino pe kasi bao na ba parti politique, bwana posa pene eloko na bino eyebana. Yaka sur le www.nasfortv.com chez lui-même le big boss Narcisse, Narcisse le bébé nourrisson. Oyo azosala mosala ne kitoko makasi, tala ba petit yango na ba petit yango baye ba cameraman solo okuta kuna ba cameraman solo solo ba simba pena ba image kitoko kitoko makasi. Ibeke koche bana na yo moko ye moko ndelo simba mosala yango kitoko kitoko, mema bana pena veut dire que ba sentir ba jaloux ba suka mitema. Je crois que les jaloux vont maigrir bokufa na. na bino te. Soso bokufi bovivre makambo ya Nasport TV. Ah, batika. Nasport TV. La qualité. La différence. Le travail. Si t'es eu succès. Bika. Eh ben, moi, si succès. Bella. Eh, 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 eh. Bella. Si t'es eu succès. Bika. Eh ben, moi, si succès. Bella. Bella.